Nga moko naza fier na yo, analyse la meilleure analyse. Nani oyo mama na biso Therese, il faut azwa Sabrina, apese pa Sila, Sila encadre mwana, tomona lokola Tega, pote alataka mpe kitoko nde Tega azalaka na plateau. Pote Tega deya komona swa boye na babongo baa na niveau ya Tega te. Bafandisa Tega na plateau, bavandisi ye na chaîne, bapesi Tega coaching, bavandisi mpe bango na scène, bapesi bango coaching. Albik aza neutre pio. Tega koboma bango na ndenge moko. Tala, botikeba na bino vraiment, na bino bato boyaka na bacommentaire. Olala na bino bino na pema yo bano obengaka nini te ma nakopanda moko loba moko nayoka bruit loba. En tout cas, toconsommer film ya biso maîtrise. Mais basalaka semblant, batalaka biso, balandela biso na début jusqu'à la fin, parce que ngai eloko wana natalaka te, nakipa makambo ya bino te. Na oyo otya commentaire te, na otya commentaire nde. Ozomona baza bata bilobaloba, omoni bino biso boye na boye, ozolelaka po Bellevie nde mwana mbwa awa. Ntango Therese aza kofinga Bellevie, bino bato bozalaka na bomona te. Te, balobaki ke Therese faut afinga ne Tegra, parce que bango mibale baza bacollègue. Oh. Na théâtre. Ye moko kutu Theresia azo reconnaître Tega la chère collègue mais monsieur ça nga naza nango na kati, azo reconnaître Tega la chère collègue. Nana boyo répondre. Likambo longola ba anse. Question. Ndalo ya sote babi batie na miniature, bakomi babi omikitisi, okomi tina baniveau trop bas. Ah, cher collègue. Ozomona eboniboni lelo so eteka azongiseli Therese réponse, boloba bike mwana mokie wana make mama mokolo bosilama bino. Ntango bozoyaka na ntango Therese azoyaka, monde entier ezomona nga na traité Therese: oza mama mabe, oza mama moko eluka makambo, ozolukela mwana wana mokie baproblème. Baproblème. Lelo soki mwana wana ba réplique, respect eza réciproque. Réciproque, yaya. Oh mama, en tout cas Pamela Matondo. Mama papu lokwa mutu ndeke opumbe te, mama papu lokwa mutu ndeke opumbe te, baka babonbon tochange bango kombo te, yaka kanda o te. Omoni mutu akoloba mpe yo sakana na kofinga boye nako achange, bachange kombo te, baka babonbon apenza babonbon chocolat sucré, babololo te, poussière te, bapenza babonbon so alati mpe omoni ke oyo mama papu lokwa mutu ndeke opumbe te, mama papu lokwa mutu ndeke opumbe te, mama papu lokwa mutu ndeke opumbe te, baka babonbon tochange bango kombo te, yaka kanda o te. D'abord, félicitations na Décor Ilonga, parce que Décor alobi nga naza babengo banani naza membre ya Bellevue TV te e naza mwana ya Bellevue. Ça pèse, Pamela. Naza mwana mama leki te, donc navandaka na edaka, nasalisaka mama leki na biso, mais naza mwana ya mama na nga. Ntango déjà moto azo reconnaître valeur ya Bellevue, moto azo reconnaître ke naza mwana ya Belinda Kandi, coup de chapeau. Mais oui, même si na kati yo te, même si président de la République ndenge aza na bureau bongo, bana ndenge nyonso basalaka na bureau te, baza bana ndako. Aza membre ya Bellevue TV te, aolingana mpe kosigne contrat na Bellevue TV te, mais aza mwana. Naza mwana Bellevue. Lelo peut-être ngai mosusu bato mpo boreconnaître ngai mosusu na groupe Simba, botiaki ngaka te, c'est grâce à cette dame. Ye nde moto asali lelo nga Décor Ilonga nga soki boya moto aboko. En tout cas te, tosilama, en tout cas mpo tosilama, parce que tokota lokola bandeko nde bakotaka te. Ozomona biso famille libota, d'abord kodéborde mpona bacomédien, c'est rare. Ozomona wana vraiment eza casquette na biso te. Biso torespectaka tout le monde, torespectaka vraiment, topesaka bato touche respect na ye. Décor Ilonga lelo azo reconnaître valeur ya madame Bellevue. En tout cas, félicitations na Décor Ilonga. Tala siko ngai mutu namoni mabe na film ya Décor. Décor aza te erege, eza mokolo ovandisa bana na plateau mpo bamepose bango basali. Baconflit nde sikoyo ekota bongo. Sikoyo motu aza na nyonso te, atali mpe bien te, omonaka ke Décor moto atindi bango basala nini, baloba nyonso wana. Yokanisi lelo neti na madame Bellevue, oleka na madame Bellevue, okoti eloko moko boye, maoloba nini eleki na tournage ya Bellevue, ke Bellevue moto appuyer yango, mais Décor ya bato azalaki te. Thérèse est censé que tu es ovandi ma na plateau neti eloko wana, alobi ke ye akoleka ba chaîne nyonso. Attention madame, oyebi ata si te mademo napesaka nyonso, tazwa batitre wana nyonso to wana mwana wana vraiment tokende na logique des choses, ozomona. Donc nayebisi yo. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup, mama. Nayebisi yo, mwana wana vraiment, so tokende boye en soi boye, ye mono mosila mama na ye aza nano rêve ya Bellevue Kanzi, aza nano vraiment rêve ndenge aza bongo, arêvaka nano ti lelo Bellevue abenga ye nano. Ozomona sikoyo yo mwana moko boye kutu maboko sali te, oyebani no toswani peka. Wapi toyebi no kojouer te na Bellevue, ovandisa neti nani? Po batya yo na place. Yo na Bellevue, vraiment na Bellevue TV, yo mono asali te, yo ovandisa neti nani? Ovandisa nani? Ovandisa Tegra, ovandisa Maria Longondo, ovandisa Keni, ovandisa totya kutu Davina apwa te, po Davina niveau. Davina na bana biso wana mpe nazongisi na mwana biso na Presley. Yo na niveau ya bana na misato wana, yo kokai na bango, nakoti na ye petit na biso Junior, mwana mobali, me natie na yo mwana mwasi, yo na bela vraiment, yo bitumba banzoko wana, yo kobunda. Kana répondre ya seda. Tokende matanga fani. Ya nanga pa lobi, donc moto akoteli ya ye. Bokanisa mokwanisa mona salo yenge tokino mabe u. Yokinanga mabe, yo mokama wana mokinga na biso te. Te, nakamati na ndeko nini na grande sœur. Eza problème te, yo mokinga na biso ngamu. Te, yo siko nakambanga kokino bongo te, obima na leki na respecte nga. Oui, malgré totala bakwiti na biso, badongi na biso. Kopira courant na mokuse, kopira courant bino bosasa bavanti, nga na basauvage. Nga naza sauvage. Zela malembe. Moni papa nkosi sako te, mabele pena makila netikala shenga, nga nakobada désordre awa boyo. Tobandi yango kasi. Oyo bozocaresser mobali na nga na motu, ata babi ndeko no yango. Yo ndeko na finga ndeko na moko na miso. Na mwana oyo toyoke kitoko te, ata bino momo teke esa kitoko te. Made naza na oloba te mpo manquement oyo eleki ya pardon, mais s'il te plaît, ah. Esanga shisha, nga nabenda shisha. Azoseka gauche. Okota makambo na biso ndeti na ndenge. Libala onga na yo kota ezali kanga semeki Davina. Somo bébé. Semeki Davina konyokolanga kutu te, yaya, po pweta mpe azala na kota pweta amatabisi ya vi nanga, natambolaka ne partout, aza Saint Esprit ebono otikeleni. Grand frère na ngai, yo oboti so. Pas de problème. Yo na ina no oboti da deba. Pas de ti obima 9 mois rone donc azobima na hôpital bu un mois kaka ya pamba azizeli. Today, right. Abetaka te. Tala ya nanga azalaki nga bafamille waker nyonso, ake na double, ake na black, ake na re. Asali yo bongo. Azali kobeba. Olindo oza bongo. Yesu. Ebeba, ebeba. Eida, eida. Okoka te. Mais nako comprendre ti sikoyo mama Thérèse, problème na ye eza nini? Olongwa déjà Bellevue TV, ozojouer mpe kote mosusu. Bellevue elata ye nzoto makasi boye, pourquoi mama oyo azomise respecte te ntina niveau? Pourquoi? Il faut kocomprendre, Thérèse aloba na biso clairement abi nazalaka na problème na bino te, nazala na problème na Bellevue. Na ndenge eza bongo, bitumba Bellevue ya moi, bitumba Bellevue ya poko eza Thérèse. Ozomona comment yo oza na tournage ya Décor, ozotourne epa Décor, okesala lolombo si okomi kosala kaka otuka Bellevue. Thérèse, est ce que Bellevue azalaka? Azalaka idole na yo? Jamais. Est ce que Bellevue idole? Yango naoloba te. Est ce que Bellevue vraiment kofanda calcule zozo lokola yo? Bellevue akocalcule te, yo oza likolo kilo. Ozomona obanda théâtre depuis antiquité jusqu'à présent, wana succès te. Mama bapose question, toyoki Sila na Bellevue baosala réconciliation. Abi natikali koyoka makambo ateleki nano ayebisi nga te. Sila ntango ayoki ano, Sila ntango abondelaki Dacosta, abengaki yo. Yo Teresia, nabengi te, nabengi leki na nga Decor, nasengaki ye pardon. Ayebisi yo Sila atiaki ebondela Gesho, ayebisi yo ke Teresia naoke ebondela Gesho. Ifala ye biso ndenge afukameli Dacosta, ifala ye biso ndenge afukameli Gesho. Lelo azobondela Jino, lobi wana abengaki mama Top. Soki Sila abengi ndeko ne Belfi Therese, oyebi ndenge okokata na kiayu. Sikoyo otikala otika libanda lola, otika libanda lola, otikala yo moko. Koma yo mama mokolo boye, ozolukaka nkini ebota mpo sha eno etalama. Mais mama, ye moko alobi na émission, alobi ke eta makambo bapartous na bango ebimi, alobi ke bacommunicateur nyonso ya babakuki lokola nga boye, so boyoki nga na problème, avo oya koloba na émission, benganga nanu, otuna nga soki eza ya solo to ya lokuta. Ye bapropos ya otenir ya bato, atunaka bato. Ntango ye moko aleki na TV, ntango ye moko aleki na TV na likambo ya nini, ya partous, abike ngai baproposa nga mpe partous. Nani oyo atindaki Therese afongola monoko nalobake ngai mpe na partous, nga mpe baproposa nga partous mpe ye moko? Baage na bango mpe ezalaka. Na ndimi bango bayaka bato moko boye, motu moko boye kaka azali na mapuya na ye. Bon, auti ne poto comme mpe bango na poto kuna nini, malili edimilaka bango mwa babiloko na bango. Nde ntango aya ne kini, amoni mama moko boye ekobolo, asani aleki na mama na ekobolo. Toyoki banongonongo bakoloba ete balingi basalisa SB na Bellevue Kandi réconciliation. Emati na baminiature, tomoni bato balobi, bato mpe bapesi ba point de vue na bango. Bato ya kosilika basiliki, balobi pourquoi. Alors, point de vue na en tant que maman kuluti ya baba, parce que eza eloko oyo pardon basengaka yango de force. Te nasololi naleki nanga te, mokolo nasola na ye nde na yo répondre. Donc wana tosote eza question, parce que bato batisango déjà na toile, balobeli. Alors bato bazolinga bazwa bavie na bango te. Ndenge nini botiaka likambo moko boye, moto azolinga azwa vie na ye na internet? Oso comprendre bato te. Neti nga natindaki olie moko boye mpe koswana, c'est trop dire. Nasololaki na moto abanga bi kota nde na kati ya lien mike, otala otala contenu, omona titre wana ecorrespondre te na makambo eza na kati. Donc atie na ye titre na ye, bato baya batala eloko na ye, mais contenu eza yango te, tu vois. Donc non, nasoli aleki na ngai te. So nasoli aleki na nga, na oyo répondre question oyo. Mais mpo na yo moko en tant que motu humain, est ce que oza, parce que bato baboyi na bango, balobi pardon, balobi pardon baforsaka motu te. Batangisi ya na mosusu te, kasi po batangisi ya na mosusu, fo nasona sila, nayebisa, natuna ye, ayebisanga soki baswana mosusu. Mosusu nana mosusu? Kasi tibotangi bato mibale. Sila na nani? Na mosusu. Moto aza koutiliser Vincent. Ntango yo obengaki, obengi Dacosta, otie bango na conférence na Sila, osila te. Moto atika Sila te, abengaki ye Sila te. Moto abengaki Vincent, moto abengi, atie bango na appel conférence. Osila abengaki Dacosta, Dacosta poko ya masila. Mais Vincent abi na Sila: "Zelanga na koti ya Dacosta na conférence." Nakotisi Dacosta, babandi kosolola. Eme kotala chose grave, bokota epa sasa, botala analyse oyo Vivete Mayamba asali mpona kofinga Dacosta. Mais moto atie pierre, Vincent. Ntango yo otali émission wana epa Sasa, oreproche Sasa na soki Sasa na nini? Ça dépend de l'heure oyo vraiment bokozwa biso na bandako na bino. C'est bien moi, votre humble servante, Pams Matondo, autrement dire la star, mama leki ya famille libota, la fille qui dérange, défenseur ya sur ya Bellevue Kandi, la patrona qui est Poutine de l'écriture, Tabita ba comédien, nzete ya bawa, richesse ya Congo, famille libota. Mama komi lisusu, totiki skini na likolo, lelo tokomi na meurtrière. En tout cas, toconsommer film na biso. Félicitations na madame Bellevue, félicitations à mama Top, félicitations Muchope azoboma nga na niveau moko. Non, félicitations na mama Bellevue, biyo wana na mwana mosala ne Muchope eyekende vraiment kitoko. Bravo aussi à papa Serge. En tout cas, consommer film na biso ekozala bien makasi. En tout cas, nga kaka nayaka na suka, yaka kotanga nombre ya bavues épisode par épisode, vraiment ekokende bien makasi. Na profite kopesa mbote na ngai pa papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama bébé Sejema, la maman qui dérange, Rien Ngoma, garçon Paris, Natacha Kola, la patronne, je te salue aussi, papa Sam Mukongo, la nécessaire, Mayaya chérie Jeanne Bosso na kati ya France, Nicole Makalu, mwasi ya bébé, ya Sylvie Jolie, je te salue aussi, maman Germaine Makese, la maman chérie ya mwasi, bambote no pepele, maman Gina Mabiala. Lelo na plateau na ngai naza nga moko te, naza na mwana suka ya famille libota na nkombo ya Bianca Zanga. Ngai na ye déjà badiyo na biso ekendaka kitoko. Merci aussi oyo aza na nsima bilili te, oyo so bomoni biso na bilili ya kitoko boye, eza grâce na ye. Napesi mpe mwana suka ya famille libota Chacha bambote ye ebele. Deyo soki oza parole moko na ngai, efongoli na ngai plateau, nayamba Bianca Zanga, mwana suka ya famille libota. Bianca, bonjour, bonne santé? Oui, Bien habillé, hein? Bonjour. Ah, merci beaucoup Pamela Matondo, bien habillé, Darling Love. Naso baluli ngai, en tout cas Darling Love, Nzambe apambola yo. Azongisa ebele, moto apesaki nga bia ya chemise oyo ebongisa yo zwa. En tout cas merci, Nzambe alola mona yo, azongisa ebele place ebolaki. Merci beaucoup na ye moko Poutine de l'écriture, Belinda Kandi, VIP international, la reine mère, mama mokonzi, mwasi alekaka bango na silence. Ata bambwa banani bamabata bazoganga, mais ye aza toujours na silence, avanda na silence na ye koleka ata kutu papa na biso Kabila. Ye kutu aloba, Cindy Le Cœur aloba silence akali ya Bellevue TV. Donc toyebi te soki mokolo Nzambe akoya nde akoloba. Ka merci, wumelaka na bakara wana. Merci beaucoup na la mama chérie, merci na ye Sylvie Njoli, mama José Sadisu, mama Claudine Bokatola, et ya mama na biso Germaine Makese, mama Germaine Bidi, ya la grande H, mama Sakina et mamita Dina de Belgique, mama Ewin, mama Anila super, mama Aningo ya Mputu. Oh, merci à toi Nanou Ngengo Pierrette, merci à Renate Kitenge, merci à toi Mireille Matiba, merci à Mireille Makaya, motema bato ya papa Jérémie, merci na papa Ataliano, papa na biso Jean-Claude Ataliano, merci na duchesse Evelyne Tsungani, grand merci à maman Isabelle, merci na Chacha d'Or, IGF de la presse, Babi Soni Soni na biso vraiment, merci na Deo aza derrière la caméra, Pamela Matongo, ba question yo et puis Voilà, merci beaucoup Bianca Zanga. Kaka olobi baquestion na nga, baréponse ya yo, tokende kaka nde todema mbala moko. Boni basango ya famille libota, film ya biso meurtrière oyo mama Bellevue akomi lisusu yo wana mocopi, eza ndenge nini? D'abord, félicitations à Madame Bellevue, je m'excuse Nanda. D'abord, félicitations à Madame Bellevue, na titre kitoko na film bien asali biso ya meurtrière. En tout cas, vraiment, to raté te. D'abord, nga mutu ezolekela nga nanu Davina Apwa. Davina aza simple infirmière, mais azotraite maladi, c'est comme so nde ye docteur. Yango mama Marie Helena Gesho aotuna ye osi nota soki osilisi mosala, ozongaka na bateni ya mosala ndenge nini? Yo oza docteur. Ozomona Davina azotraite maladi, abi kosala semblant te. Ngano toyebi ke obotaka te, yo oza docteur, soit disant oza docteur, est ce okoki oloba na maladi, ofortifie maladi na yo? En tout cas, osalaka je na bela te, otala bana. Ozomona toye dina Mutiopi na Bellevue, Mutiopi azoba na Bellevue, abi mama fo fungola misu, papa ndenge akenda. Ndenge akendaka bongo na kati ya avion, ezala na bapiscine, bato basokola. VIP. Mutshopi. Mama faut kuma okende ba voyage na papa. Eh, faut fongola misu. Kuna mpe papa Blaise abi soki ya meli biloko na ye ayokaka te. Nzoto ekoma osalaki lokwa kamungama. Vraiment. En tout cas, babiloko ya boyo na bela otali te. Yo biloko otali te. Oya na TV, kosalaka promotion, kotika koloba, analyse nini ya mabe opamela matondo asali. Wana na alobi bongo. Meilleur, namonaki commentaire nde na blokaki. Meilleure analyse, presque mutu nyonso pamela matondo félicité. Moi j'ai compris que elle était Abakouk. Aza Abakouk na comprendre po analyse wana même aussi ata nga moko naza fier na yo analyse, la meilleure analyse. Nani oyo mama na biso Therese il faut azwa Sabrina apese pa Sila, Sila encadre mwana tomona tomona lokola Tegra pote alataka mpe kitoko nde Tegra azalaka na plateau pote Tegra deya komona swa boye na babongo baa na niveau ya Tegra te bafandisa Tegra na plateau bavandisi ye na chaîne bapesi Tegra coaching bavandisi mpe bango na scène bapesi bango coaching albik aza netre pio Tegra koboma bango na ndenge moko tala bokeba na bino vraiment na bino bato boyaka na bacommentaire en tout cas toconsommer film ya biso maîtria. Mais basalaka semblant, batalaka biso, balandela biso na début jusqu'à la fin, parce que ngai eloko wana natalaka te, nakipa makambo ya bino te, na oyo otya commentaire te, na otya commentaire nde. Ozomona baza bata bilobaloba, omoni bino biso boye na boye ozolelaka po Bellevie nde mwana mbwa awa. Ntango Therese aza kofinga Bellevie, bino bato bozalaka na bomona te. Te, balobaki ke Therese faut afinga ne Tegra parce que bango mibale baza bacollègue. Oh. Na théâtre. Ye moko kutu Theresia azo reconnaître Tegra la chère collègue mais monsieur ça nga naza nango na kati, azo reconnaître Tegra la chère collègue. Ozomona eboniboni lelo so Tegra azongiseli Therese réponse, boloba bike mwana mokie wana manke mama mokolo bosilama bino. Ntango bozoyaka na ntango Therese azoyaka, monde entier ezomona nga na traité Therese oza mama mabe, oza mama moko eluka makambo, ozolukela mwana wana mokie. Baproblème. Baproblème. Lelo soki mwana wana ba réplique, respect eza réciproque. Réciproque, yaya. Oh mama, en tout cas Pamela Matondo, bato bakonsome film na biso, bokozala jamais déçus. Biso na Bela tozalaka toujours na bainnovation, totosisa skini. Lelo maîtrière yango wana eye, botala qualité ya film, botala bameilleur, botala bato baza kosa, bato bapreste na Bela, botala baacteur oyo bajoue na kati ya film. En tout cas bravo na papa Serge, ozomona aojoue pilote, mais otiopi mutu namoni ondire mpe Bela azotriche. Si Bela aotriche. Film eza déjà voilé nyonso te, balanda. Bokende okonsome na Bellevue TV, voilà. Bakotaka na Bellevue TV, moyen topesaka explication ya film toyaka, tobeti mwa coke ya moke. Atuka bokikende kokonsome film yakazanga. Lelo kotala émission Décor Ilonga asalaki, impression na yo eza nini na émission wana? Parce que lelo balingi bakota Bellevue, balingi bakota Décor conflit d'abord na bato ya famille libota, bafanatike ya famille libota, bajournaliste ya famille libota, oyo bato bazopousse, oyo bakomi komanquer Décor respect. Balingi Décor afongoli na ye chaîne na ye, azozwa babombo, bato ya famille libota azozwa bango te. Kotala émission wana, yo Bianca Zamba, en tant que communicatrice ya Bellevue TV, elobela bino? D'abord félicitations na Décor Ilonga, parce que Décor alobi nga naza bakango banani, naza membre ya Bellevue TV te e naza mwana ya Bellevue. Ça pèse, Pamela. Naza mwana mama leki te, donc navandaka na edaka, nasalisaka mama leki na biso, mais naza mwana ya mama na nga. Ntango deja moto azo reconnaître valeur ya Bellevue, moto azo reconnaître ke naza mwana ya Belinda Kandy, coup de chapeau. Mais oui, même si na kati yo te, même si président de la République ndenge aza na bureau bongo, bana nde nyonso basalaka na bureau te, baza bana ndako, aza membre ya Bellevue TV te, aolinga ne mpe kosigne contrat na Bellevue TV te, mais aza mwana ya mwana Bellevue. Lelo peut-être mosusu bato mpo boreconnaître ngai mosusu na groupe Simba botiaki nga ka te, c'est grâce à cette dame. Ye nde moto asali lelo nga decor ilonga nga soki boya moto abongo, en tout cas te tosilama, en tout cas mpo tosilama parce que tokota lokola bandeko nde bakotaka te. Ozomona biso famille libota d'abord kodéborde mpona bacomédien, c'est rare. Ozomona wana vraiment eza casquette na biso te. Biso torespectaka tout le monde, torespectaka vraiment, topesaka bato touche respect na ye. Décor Ilonga lelo azo reconnaître valeur ya madame Bellevue. En tout cas, félicitations na Décor Ilonga. Toyebi ke casting esengaka bato nyonso tu te. Lelo so azwi bongo, alobi mpe kuna akobenga Maria Tumba, Maria Longondo plutôt, akobenga Nion, akobenga Tegra, akobenga casting esuki te. Ozomona e mosusu ntango abeki na mpe bongo te, mosusu bango apesa le meilleur te oyo aza nango, akala a te nazwa mpe lelo moto mosusu. Ozomona bolingo ya kaka na bapolémique. Tala siko ngai motu namoni mabe na film ya Décor. Décor aza te Therese, eza mokolo ovandisa bana na plateau mpo bamepose bango basale piège. Atali mpe bien te, omonaka ke Décor moto atindi bango basala nini, baloba nyonso wana. Yokanisi lelo neti na madame Bellevue, oleka na madame Bellevue, okati eloko moko boye, maoloba nini eleki na tournage ya Bellevue, Bellevue moto apui yango, mais Décor ya bato azalaki te. Thérèse est censé que tu es ovandi ma na plateau neti eloko wana, alobi ke ye akoleka na chaîne nyonso. Attention madame, obe ata si te mademo napesaka nyonso, tazwa batitre wana nyonso to wana mwana wana vraiment tokende na logique des choses. Ozomona, donc nayebi si yo, merci beaucoup mamela, nayebi si yo mwana wana vraiment so tokende en soi boye, ye mono mosila mama na ye aza nano rêve ya Bellevue Kanzi, aza nano vraiment rêve ndenge aza bongo, arevaka nano ti lelo Bellevue abenga ye nano. Ozomona sikoyo yo mwana moko boye kutu maboko osali te, oyebani no toswa lipeka so ya monoko toyebi no kojouer te na Bellevue, ovandisa neti nani? Po batya yo na place. Yo na Bellevue, vraiment na Bellevue TV, yo mono asali te, yo ovandisa neti nani? Ovandisa nani? Ovandisa Tegra, ovandisa Maria Longondo, ovandisa Keni, ovandisa totya kutu Davina apwa te, po Davina niveau Tegra na bana biso wana mpe nazongisi na mwana biso na Presley. Yo na niveau ya bana na misato wana, yo kokai na bango, nakoti na ye petit na biso Junior mwana mobali, me natie eka na yo mwana mwasi, yo na bela vraiment yo bitumba banzoko wana, yo kobunda, yo okoka te. Mais nako comprendre ti sikoyo mama Therese, problème na ye eza nini? Olongwa déjà Bellevue TV, ozojouer mpe kote mosusu, Bellevue elata ye nzoto makasi boye, pourquoi mama oyo azomise respecte te ntina niveau? Pourquoi? Il faut kocomprendre, Therese aloba na biso clairement abi nazalaka na problème na bino te, nazala na problème na Bellevue. Na ndenge eza bongo, bitumba Bellevue ya moi, bitumba Bellevue ya poko eza Therese. Ozomona comment yo oza na tournage ya Décor, ozotourne epa Décor, okesala lolombo si okomi kosala kaka otuka Bellevue. Theresia, est ce que Bellevue azalaka idole na yo? Jamais. Est ce que Bellevue na idole? Yango naoloba te, est ce que Bellevue vraiment kovanda calcule zozo lokola yo? Bellevue akocalcule te, yo oza likolo kilo. Ozomona obanda théâtre depuis antiquité jusqu'à présent, wana succès te. Mama bapose question, toyoki Sila na Bellevue baosala réconciliation, abi natikali koyoka makambo ateleki nano ayebisi nga te. Sila ntango ayoki ano, Sila ntango abondelaki Dacosta, abengaki yo. Yo Theresia, nabengi te, nabengi leki na nga Décor, nasengaki ye pardon, ayebisi yo Sila atiaki ebondela Gesho. Ayebisi yo ke Therese naoke ebondela Jesho. Ifala ayebisi ndenge afukameli Dacosta. Ifala ayebisi ndenge afukameli Gesho. Lelo azobondela Jino. Lobi wana abengaki mama Top. Soki Sila abengi ndeko ne Bellevue, Therese oyebi ndenge okokata na kiayu. Sikoyo otikala otika libanda lola, otika libanda lola, otikala yo moko. Koma yo mama mokolo boye ozolukaka kine bota mpo shaino etalama. Mais mama oyo ye moko alobi na émission, alobi ke eta makambo ya bapartous na bango ebimi, alobi ke bacommunicateur nyonso ya babakuki lokola nga boye, so boyoki nga na problème, avant oya koloba na émission, benga nga nanu, otuna nga soki eza ya solo to ya lokuta. Ye bapropos ya otenir ya bato, atunaka bato. Ntango ye moko aleki na TV, ntango ye moko aleki na TV na likambo ya nini ya partouze, abike ngai baproposa nga mpe partouze. Nani oyo atindaki Therese afongola monoko nalobake ngai mpe na partouze, nga mpe baproposa nga partouze? Mpe ye moko ba âge na bango mpe ezalaka. Na ndimi bango bayaka bato moko boye, motu moko boye kaka azangi na mapuya na ye. Bon, auti ne poto ko mpe bango na poto kuna ni malili edimilaka bango mwa babiloko na bango. Nde ntango aya ne kini, amoni mama moko boye ekobolo, asani aleki na mama na ekobolo. Yokanisi mama, yokanisi makambo oyo Therese asala yango. Est-ce mama Top akosala makambo wana? Mama Top afa na TV, dada international aza wana, mapasa baza wana, e bavandi bayoka mama na bango alobaki ngai mpe baproposanga pa Nzambe na soni. Terme yango uta sikoyo Therese ayokango soni te. À l'aise. Ozomona très à l'aise. Sikoyo nga nalingi naloba eloko moko boye, bato bazotundelanga question na nga moko nasali analyse. Nazongi matanga maboli moke, po matanga na eleki te. Natali réaction ya Sila na matanga. Na matanga. Parce que balobi ke d'abord Bellevue ezalaka matalana. Makambo nyonso tomoni Sila asali eza makambo oyo biso tosalaki sécurité ya koprotéger produit na biso, fruit na biso eza Bellevue. Na matanga papa Richard, c'est la même chose. Oyo nyonso balandi Bellevue akomi na bagarde corps, bokomi bamikala siko oyo. Bango zala zala loba moko boye, bango eloko babosanaka, biso toza prête. Neti ngai nabongwanaka, nakokobongwana tapis rouge, beva niata amatama likolo na nga. Parce que ye ezalaka guide. Ozomona, parce que so balobi kutu na matanga papa Richard tosalaki sécurité te, sécurité balekaki na matanga Jani, bomona sécurité oyo bayiba président 2 minutes téléphone, bomona sécurité oyo tosalela bene. Ozomona, biso jamais tokoki efuta bato mbongo basala sécurité, non. Biso moko, nous sommes là pour madame Belleville, toza na mpona koprotéger produit na biso. Tokolinga filtre apusana te. Ngai nazoka, Belleville azoka te. Ozomona, Belleville baza na kati, bino na bato ya sécurité yango bosalela Sila, bino moko botikali nsima, logo na bino aza liboso, me bakozwa libaya pa yo ti loko oyo adasi aza zoki ti. Me ba Belleville deja ti moto azoya boye, soki abambi boye mole, bakangi yango. Soki alingi azongisa boye, bipini aza kuna, alingi abwaka boye, géri compétence aza wana, yamsi yamba aza, mundiru bazali, tadi ngalapa aza na Prince Lwamba. Biso tout, nous sommes là pour protéger notre produit, parce que c'est grâce à Belleville bachaine na biso etalama boye. Ozomona, grâce à Belleville na bino mpe bozomérite kosalela sécurité na Sila, na Sila mpe azomérite kosalela Belleville promotion. Ozomona, siko ngai nazongi nanu, ngai na comprendre yango. Sila ekotalisa biso sortie officielle na ye na bonbon. Botala etelemeli ya Sila nokoko adema face momi na ngai ye oyo botraitaki ye bobemake momi na ngai aza moto ya bapartous na ye ne. Siko nga John ema na telemi awa, noko atelemi, avimbi, abombe mwana mwasi na décision. Mwana mwasi na etelemeli wana. Mais namoni Dorcas Bolokoko asali analyse moko ala kon oyo alobi esili yo star ndenge nini bilamba etoboka boye. Kosala kuta erreur te, yo ngulu masa oyo. Tolobi. Ngulu oyo kana monoko ya Bolokoko ixi peshanga leki Sila banda awa ti mokili ekosila, eza fileti yo nde yango teke nakolatela mafili ata linzaka na ngai kotobola. D'abord nalobi esi peshanga omona mpelake moto aza na titidi na matanga dede elamba ya motu. Combien de bastar na biso ya minene, surtout bamusicien, bamata na podium bilamba epasuka? Président de la République na biso Fati Beton. O excuse nga micro ekoyi jour azo prêter serment asala crise asala crise d'ailleurs oyo ekokomela na minute wana oyeba te atala bilamba to atala douleur oyo azalaki nango na motema mama boni icone akei parce que attitude moto azalaki na attitude ya matanga eza esila alandaki ntina baza mayele te sila sila ayaki kosalela biso ayaki te ayaki mpo to comprendre malheur marraine na ye te makambo te ayaki mpo na sortie officielle aye na michou marraine na bango aisha okoko azalaki wana aye na sortie officielle tala mwana mwasi ndenge atelemi omona mobali ota Theresia apo yo oyoka ofonga monoko Belleville ezibie omona etelemela sila te. En tout cas tozozela bainvitation, toza wana prête mpo na libala wana tozozela parce que elakisi biso ke mutu lokola Belleville bamar ya longondo bakangi bango na partout yaya ezala ya solo ezala ya lokuta mais ntango eye déjà na monde ya art mais mwana fa azala mwana fa azwa punition mwana fa comprendre ke naza na maboko ya motu oyo aza na autorité aza na baargument liboso na nga mais koma sila yo okoki kozwela mwana na nini te décision te seke ndenge boyaki na bino misato mariane eza aisha moko oya kolakisa biso sortie officielle ya mariage na bino ezalaka mingi te po modele otelemeli bongo vraiment Therese eske oyebisa biso sile mwa mwasi atelema bongo mwa mwasi atelemaka bongo te ozotelema ovimbani siko bolingi bosala comparaison na xi peshanga mwana mwasi moto ayaki po xi ma amonanaki azalaki mwana mwasi ye ndenge alongwe bato nyonso na matanga bapanzani ya gabi alobi papa masumu abandi kotola ebembe na baleve nanu corps te siloke na bato nyonso ndenge akendaki na bato wapi? Tomoni ke tomoni sila ti azobima kaka bamikala ne misu lolo azobelela ekipe asila ekipe ya choc baokende bango na bango na bato okutu ya mbunda baodeklare sila okabaka te oza maboko makasi baliva aleki yo ata 1000 francs pamba bato ya bande koyembele nzembo sila oleki bacomédien bango moka bachange maloba sila okabaka te sila maboko makasi opesi ata bato te. Tangi kaka koma Bellevue kaka likolo aleki liboso bandi kopusa bango problème ezali nini yango esepasaki wana kasi ntango balobi nakabaka te ntango bagade kaka balobi Bellevue apesaki biso 100 $ sila okabaka te Bellevue aleki onomoni garde comme bango akomi kotindika bango akomi kopuse bango mpo bato balandaki sila te balobi bongo atioki mbongo. Nani apesi mbongo place nini? Apesi mbongo place nini? Video nati baobima nande nati babimi airtime te baki otelema na kabinda na liboso ya hôpital nini oyo hôpital ya kabinda ya mabele ya jaune wana nga na mwa lingwa na ye place batelemaki batelemi libanda ya airtime te na mabele ya jaune neti okende kota terrain okale oh apesa ye mbongo place nini? Mpo bana balandi bango bakomi na porte sécurité ezotindika bagarçon ata 1000 fois bazwi te bongo bato wana bachangeaki nzembo kwanisi lokabaka te ozomona bango apesaki nini tosala semblant te ozomona boloko kosilama isi nazwi bénédiction ya bamamama boli na mama mabele mwana mwasi azosola na bamama mikro atelemi mpo apesa mama mabele ekiti afukami aza eloka bamama na biso akala soki aza moseka mama quartier akangeli ye mwana na ye aye afukami na sa makolo ya mama na yo apesa mama na merci mpo naza moseka lelo osali nga mwana na yo abala nga genre eloko isila asalaki est-ce sila apesaki bamama na mbote sila oza na malédiction luka bamama antuka omoni Therese azokondu yo na erreur po Therese ya carrière se sili aza fini yo nde moto ozosunga Therese ozongisake na chaîne Therese aza moto akokondu yo na erreur. Namoni président Kaleb auti ofete anniversaire awa namoni présidence ya Therese te. Akobenga alakisi invitation alobi yo alobi invitation na ngai yango oyo bapesi nga mpa président Kaleb lokuta ozwa invitation ya voisine na yo ozokosa mpe invitation Kaleb Kaleb apesaki invitation obeli te eloko moko okende te kwa alobi azwaki empêchement azalaki malade. Empêchement nini abeli nini mpona ovanda na plateau ofinga Bellevue malade eza te mpona okende nini okefeta sinac malade eza. Namoni mpe baza na spectacle ya sinac bancien na bancien nyonso ya sinac baa na spectacle na poto. Baokende France baoke Belgique baobenge te apezaka te moto ozokisa président Kaleb sono oza mbolombola sila owangani président Kaleb mpo komisa mwana moko mokie aye lobilobi ya ozomona otali capacité ya président nani te ya Kaleb te ozomona bino bato boyaki obodo aza moto anani te etala président badamoni. mwana na ye, aye koyamba leki na ye na kitoko yo nyama. Bino bomoni Bellevue aza essentiel lokola bino. Bino bomoni Bellevue akofanda mokoma afinga po eza bolo afinga po eza elombe. Ozomona bozoya kofongola monoko miso na afinga pape afinga mabomengo place nini? Oui, emission eza miso na boloko bafinga afinga mabomengo. Ozomona Sila azala wapi mpo apekisa miso lelo supprime émission wana. Émission ekota Sila abeta miso lelo maboko. Ouais, miso lolo orépondre ye. Bafingi kutu papa Elombe oyo asala Sila azala moto abimisi Sila na maternité ya SB. Bino lelo boya kovandela nani? Bofandela nani? Boloba ke Xi akende osala matala na matanga, akendeka mpa mama na bareconnaître ye. Oui, aza mwana malamu po azwi ntango ya kojouer na bamama na te. Bamama na bake poto, mais ntango amoni bamama na na Kinshasa, mosusu na poto azwaka tan te, mais ntango amoni bango aye komikitisa liboso bamama na e Peshaka, je suis fier de toi. Komikitisa boye nayebi to na Bellevue na babina na bozongo wapi. Ayaki sortie officielle, ayaki sortie officielle, monde entier que non, les gens, il faut que vous compreniez, moi avec Bonbon, bientôt nous sommes là, voilà ma future épouse, je suis avec mon chéri mais kolakisa biso ayaki matanga te. Voilà, merci beaucoup. Bato bazobosana oyo bazolinga bakomisa analyse ya Gesho, bakomisa yango bakuso babata mayele, bocomprendre. Non, ya Gesho, soki boza bato bakuku ya mayele, ozomona se bolingaka Sila. Eloko moko boye nanu ya moke na ngai aloba na mpona président Dacosta. Président Dacosta akendaki ajoue na SB, ajoue, asali film mpo Vincent mutu aza koutiliser bango, ozomona. Chaîne wana baoyo ya Sila eza ya Sila te. Eza ya Vincent. Siko ntango yo otali analyse Vivete Mayamba asali, ezalaki mpe ka boye, est ce que oyo bakobebana pe te? Ntango analyse oyo asali, aoloba, alobi bien soki tomankaki Dacosta mpo afingaki Sila, mais comme ye alobi akokangisa, abanda nani kobanda kokangisa azena to tokofinga ye, epesi ekanda, abanda kokangisa biso. Wana Fivete Mayamba azobanga parce que président Dacosta alobaki clair, amuta mayele, alobi ke bakosela bango makambo ke basalela mowei film. Eza Flore Makinisi, mpe ya son âme, parce que Flore, malgré azalaki na bekiri wana, mais azalaka très poli, la fille en question. Si, si. Sortie médiatique ya président Dacosta, Fivete ezobangisa te, ozoya lisusu, keba, moto abatami aleki yo na mayele. Yanga obike bino babinga non, nga na comprendre manquement na bango te. Gesho alobi bien, le corbeau et le renard, totanga na classe, qui est corbeau et qui est renard? Oh, bino moko bosala baanalyse ya ndako. Bravo Gesho, bravo notre président, notre tonton, bravo. Oh. Tokomi na suka, bato baretenir nini mpe? Bato baretenir boye: Bellevue aza valeur, Bellevue aza na capacité asila te. Banda lelo ti mokili okosila, Sila aza na valeur ya Bellevue te. Bellevue akokoma bafilm oyo ezomonana, Bellevue azosala makambo oyo ezomonana miso ya bato. Biso toza na temps ya kodiscuter, ya komanquer Sila te. Beaucoup plus tokosala, tozoya na baproduit na biso ezoloba, toza na maîtrise yango wana eza na nini. Na Bela abongisa mosala yango amoi, toyaka kotalisa ke Bijou la reine nabendi yo su matoi silama. Lelo oyo osengaki Sila pardon, fukami seke pa Bellevue, okolala na mabele, okotourner ntango oyo osenga pardon. Na suki wana, bapote na ngai napesi na Dongo Lesa, Nzamba Versace, merci à toi, ya Niki Lesa, ya Odette Lesa, mama na Leslie, merci à Mifi Lesa, motema ya papi, merci na ya Majos Lesa, merci na ya Dodo, ya Richard Lesa, merci na Irène Kialuta, motema Richard, merci à toi Nadine Kialuta, Joseline Kialuta, Karine Zanga, merci à Patricia Branco, Bibi Chumusomba Ipupa décoration, merci beaucoup na maman Nicole Oboko, merci à toi mauvais propre Jean-Paul Kapinga. te. Merci à mauvais propre. Bienvenue Dimena motema bato ya mama na biso la mama Rite. Merci na bebe na biso Shana Jana, bambote na bino vraiment yango wana. Merci na mauvais propre Tito Dacosta, le roi célèbre Christian Ngoma. Merci na Pichu Dufwana. Merci na moko Pamela Matondo. Merci na Chacha. Merci na deux azalaki derrière la caméra vraiment. Merci na papa na biso Faustin Ngomo Kilelo et maman na biso BBC Jema, la maman qui dérange. En tout cas, merci parce que bolembaka biso te. Bilongi oka yango ezongaka du jour au jour na chaîne na bino, boyambaka biso mpe na kimia. En tout cas, merci, Nzambe alola apambola bino. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka ya émission na biso. Bosabonner, bolike, bopartage vidéo, bacommentaire na bino wana pesala biso bien po to améliorer kosala bino lisusu mosala kitoko. En tout cas, toprofite kaka kopesa bambote na biso na mama, papa na biso Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jema la Sylvie Jolie, je te salue, la mama chérie ya mwasi, mama Gina Mabiala, bambote no ebele, Davina Aqua, je te salue, ma sœur Dada International, mwana bato ya mama, bambote no ebele, Maria Longondo, bambote no, Chacha. Na bomi mutu. En tout cas, Maria Longondo. Félicitations à madame Bellevue, félicitations à Boutiobi bio wana mpenza na mamba top ezokende vraiment kitoko. Tokonsome film na biso Meurtrière oyo eza na Bellevue TV. Vraiment, bokozala déçus te ndenge bozalaki déçus te na Skimi, bokozala mpe déçus te na Meurtrière oyo eza na Bellevue TV. Tolike, topartage yango, vraiment ekosala biso bien. So bomoni biso na bilili boye, grâce ya cameraman na biso Deyo oyo aza na nsima bilili. Bilili ya kitoko boye eza grâce na ye. Babonne guérison aussi ya Samigra Amba, je te salue kote ozali. Ipine bientôt akozongela mosala, bacourage kaka Nzambe apesaki ye mpe moto azwi. En tout cas, Dipine et septième bagarre. En tout cas, bambote kote bozali, merci beaucoup, à la prochaine, bye.